Bonjour mes chers amis et bienvenue encore sur la RDC Simple Tech, RDC Technologie Yassika. Awa tolobela makambo ya technologie yango eza informatique, makambo yango tozolobela yango na lingala po ekomela vraiment chaque mutu, chaque jeune surtout congolais ayeba makambo yango. Tomonaki cours na biso ya Python, ya Python la fois passée et fongolais biso nzela to temeka pe comprendre comment application, comment ba serveur, ba makambo ebele ezosala. Mais lelo tokokota mwa muke muke to nalakisa yo nanu ba mwa détail un peu par-ci par-là ya Python parce que mikolo ezali koya tokokota lisusu na Python mpona na mozindo mais lelo tokokota mwa muke lisusu mpona bien mwa détail ya Node.js. Tellement que tosi toyebi mwa ndambo ya JavaScript ça va nous permettre que tome comprendre ndenge nini serveur azosala kote ya utilisateur ou bien tobengi client côté ya front-end en anglais na côté ya sima ou bien ya serveur côté ya back-end soki tocomprendre makambo wana on sera en mesure ya kobanda kocréer déjà biloko lokola baapplication mobile plus baserveur tokobanda koyekola déjà makambo mosusu ebele kombo na nga Shabani Musoma soki oza moto ya sika eke nano oza abonné te abonnez-vous et partagez la vidéo avec les autres po ekomela bato ebele tokota nano tomona badetail mosusu. Mes chers amis, mpona comprendre makambo mosusu oyo tolobaki ya toloba Node.js, JS ou bien Python, toloba côté client plus côté ya serveur oyo nde tobengi client et puis serveur nalingi nalakisa yo mwa serveur serveur eza ntango tokei boye awa eza application wana mais soki okei awa okei na VS Code nde omoni serveur eza awa nalakisa yo file ya serveur awa file awa omoni tobengi yango server.ts ekozala okotia yango .gs ou bien JS ou bien point .ts. Bon, awa nde bamakambo ebele eza bamakambo ebele ezosalema awa. Bon, je ne vais pas entrer na profondeur ya awa parce que eza mwa facile yo comprendre awa. Oyo eza mwa un peu avancé mais ezalaki kaka mwa nalakisa yo kaka ce qui se passe. Oyo nalingi nalakisa yo plutôt eza ki tellement que tout le monde a déjà Python, et il y a quelque chose que tu peux faire. Ok, na site oyo, site na biso awa, oyo tokendaka kotala ba information awa, koye pona ba cours awa de www.school.com. Tango kei okende pe place balobi Python, awa nde komona ba information ebele awa. Biloko to wana tout tomonaki wana mpona crash course mpona cours ya badébutant okokuta yango awa donc okosala mpe baexercice ebele ça va vous permettre ke osala recapture ya makambo oyo omonaki te donc awa eza boye donc c'est beaucoup ntango tosilisi wana eza mpe na cours mosusu oyo tolingi tokota eza Node.js nayebi te soki eza awa oui Node.js yango nde tolingi bon mpona video oyo tokokota vraiment na Node.js mobimba te mais awa tokomona kaka bamwa nalingi nalakisa yo kaka bamwa diagramme moko boye ça vous permet quand même ya comprendre donc image mobimba ya comment serveur plus client bazosala soki tokei na diagramme moko naza nango awa awa eza comment fonctionne Node.js awa ezolakisa biso déjà côté ya client awa nde tobengi client sikoyo oyo tobengi client eza soki oye awa boye awa eza client soki okei na application na biso awa eza pe client oyo boye eza pe client soki omoni awa yango to eza client sikoyo kote ya serveur nde kote ebombami wana ezomonana te sikoyo awa client eza boye kote oyo nde serveur awa eza serveur kote oyo eza ba ressource externe ba ressource moko ya libanda
sikoyo tomona totala nani comment ça marche ntango yo otindi requête ou bien utilisateur atindi requête boye ezokende kote ya serveur na nsima ekei boye ntango komi awa boye serveur azwi yango azwi banani wana awa tobengi na ba routeur c'est-à-dire que chaque request ekotinda requête ekotinda ekozala na nzela nango ekokende soit ekokende kotala utilisateur soit kotinda message soit koefface mwa message babiloko moko ya bongo ntango otindi requête wana ekei kote ya serveur esaleli nzela nango tobengi route ou bien routeur eza mpe na middleware c'est-à-dire que protection moko boye eza mpe na bacontrôle nango nde sikoyo ntango message wana ekoya contrôle ekozala sikoyo bafonction ndenge tomonaki wana comment créer des fonctions na kati ya python ocréer sikoyo esali eke na fonction na kati ya contrôleur wana eza mpe na balogique nango balogique wana nde ekei sikoyo tokoti sikoyo na kati ya boucle c'est-à-dire que mwa place moko boye ifo bainformation wana ezala travailler ekokende na bafil ya rappel ekei na baopération synchrone c'est-à-dire que baopération yango eza kaka wana mpona kotravaille kaka na anglais tobengi nango loop c'est-à-dire que mosala yango eza kaka koprocéder eza na kati ya kotourne kozela bainformation ezwi bainformation etourne bainformation wana etindi boye sikoyo totala lokola ke bainformation barequête na yo otindi efali ezwa bamessage moko boye na kati ya base de données ekokende ekei babonzela tu wana eke sikoyo na base de données serveur atindi sikoyo requête na base de données base de données sikoyo ekozala mysql soki ozongi boye awa okomona mpe sql eza awa donc awa mpe okoyekola yango soki olingi mysql eza wana eza langage ya base de données ce qui est beaucoup très utilisé eza mwa makasi fort eza mwa makasi te mais makasi fort oyo base de données soki otali yango otindi requête kuna ekozala mysql ekozala postgresql ekozala mpe mongodb eza mpe babase de données type ya babase de données soki requête wana efali ezwa mwa file moko boye mwa fichier moko boye ou bien bafichier moko boye ekotinda mpe requête kote moko boye place bafile bafichier ekozala stocke ekei wana ezwi bafichier ezongiseli kote ya serveur donc makambo tu wana ezosalema dans quelques tiers toloba toza na minute batiers etindi ekozala quelque 50 tiers 100 tiers etindi barequête wana mbangu ezwi baréponse ntango ozwi deja baréponse wana nde ezongisi deja kote oyo awa mpe toza na ekozala mpe etindi ata barequête kote ya api externe c'est-à-dire que okotinda toloba exemple ke otindi requête kote ya serveur ke ozwa mwa file moko boye sikoyo file wana fichier ntango nazoloba file c'est-à-dire na anglais nazorefere na fichier wana ekozala eza stocke mpe ata na google tolobi google drive ou bien na bafile banani base de stockage moko boye kote mosusu wana il faut basalela api c'est-à-dire que application interface ya programmation etindi ba api kote wana barequête kote wana ezwi file ezongisi kote ya serveur ntango serveur azwi bafichier wana nde sikoyo azongisi kote ya client sikoyo amoni réponse sikoyo client akozala navigateur ou bien akozala application mobile donc babiloko to wana ezosalema mbangu da moins donc ekozala ta moins ya 500 tiers bien 100 tiers 1000 secondes na anglais tobengi yango 1000 secondes donc etindi yango na mokuse etindi yango mbangu ezwi réponse wana ezongisi donc yango nde diagramme oyo toza nango nalakisa mpe diagramme mosusu eza awa boye oyo eza front end
version back-end avec Node.js. Côté eza front-end, ou bien côté ya client, nde côté boye, awa eza client, oyo to ezomona awa eza client. Soki otali sikoyo na application na biso awa, oyo eza mpe na kati ya opération, eza client. Moni, oyo eza côté ya client. Sikoyo, côté ya back-end, back-end sikoyo nde ntango oye côté ya client, oyo application natie yango boye kaka mpona alakisa yo comment ça marche. Sikoyo back-end zwa file oyo eza privé. Omoni file oyo tobengi awa serveur.ts, yango eza serveur. Babiloko oyo bainformation to eza awa ekoki komonana te na serveur na epai ya client awa tu ozomona awa. Sikoyo ntango tozoloba sikoyo omoni côté ya client, côté ya serveur, ntango otindi requête eye ekoki kosalela ba librairie moko boye, librairie eza ebele ntango tokobanda komona deja makambo ya ba librairie wana ekobanda kosalisa biso mingimingi, parce que librairie eza ndenge nini, ezaki ntango oyekoli langage programmatique ya information, ekozala Python, ekozala Node.js, ekozala PHP, ekozala Java. Langage yango moko ekoki kosalisa yo te vraiment mpo kosala makambo ebele. Il faut kosalela mwa librairie moko boye. Librairie wana soki oza salela lokola biloko lokola node.js, okomona bato bakosalela peut-être Express, okosalela peut-être eza na librairie babengi Express yango oyo. Sikoyo ntango otindi deja côté ya back-end, requête eke côté ya back-end, tozosalela API, yango nde tobengi API mpo requête ekende na back-end eza connecté na API. Ntango eye côté oyo basali banini baversion nango, awa sikoyo nde kokuta bambiloko oyo tomona tu wana, base de données, baroute, bamiddleware, banini authentication et sécurité, API externe, bafichier nini kobomba bafichier, babiloko tu wana eza côté ya serveur. Donc yo utilisateur akomona te, akomona même pas ce qui se passe là-bas. Côté ya client nde komona boye tokozala na banini, tokozala na ba ekozala application mobile, okozala na Android, okozala na iPhone, ou bien okozala na MacBook, okozala na ba Windows, babiloko tu wana. Donc yango ekozala sikoyo na côté ya client. Yango nde tosalela ba HTML, ba CSS, ba JavaScript, babiloko tu wana ekozala côté ya client. Ozomona sikoyo yango nde kopesa biso wa version côté client na côté back-end. Eza mwa différence moko boye ya monene. Ozomona différence wana, eza différence moko boye ya monene, donc makambo eza un peu différent. Ba information ya kote oyo ekosalisa te information ya back-end ou bien ya serveur. Ba information ya serveur eza privé, ekoki komonana te côté ya côté ya client. Donc communication nango ezosalema na API. API c'est en anglais, API est en français. Donc front-end ou bien client à côté de la requête côté ya client à l'aide ya API bien API. Sikoyo pe back-end akozongisa ba réponse côté ya client à l'aide ya JSON, HTML. JSON ou bien HTML. Sikoyo JSON eza JavaScript JavaScript notation. Soki na mikosita peut-être nakozala na bosani yango. Voilà. Sikoyo tokende na diagramme ya misato aboye à l'intérieur de boucles d'événements Node.js. Node.js eza un peu moins eza langage moko boya serveur eza un peu eza mwa makasi, parce que yango ekosalela application na yo ekosalela bato ebele, et puis eza rapide na ndenge ke otindi ba requête côté ya serveur azwi asali ba opération na ye mbangu azongisi yango mbangu.
désolé oyo ba diagramme oyo ekoki kosalisa yo soki otali awa toza kote oyo za kote ya boucle. Boucle c'est-à-dire que ba opération place ya boucle ya opération eza kaka na kati ya kotourne mbangu mbangu ezotourne ntango ezwi tosi expliqué déjà oyo ntango ezwi opération esali yango mbangu mbangu opération wana ekozala te ke esala opération ntango esilisi nde ezongisi ekei na deuxième opération te awa ezwi opération ezosala mosusu mpe ekokoya ebakisami mpe bazosala mosusu eye mpe ebakisami ezosala donc ekokende na fichier par exemple ekei na bafichier na yo ezwi fichier ezongisili kote ya client mosusu mpe ye donc ekozala application na yo ekozala ata na 1 million connecté 2 millions connecté na temps réel ezosala mbangu mbangu exemple nango eza lokola babrowser awa exemple mosusu eza lokola facebook soki otali facebook bazosalela nini bazosalela node.js parce que bazosalela react native react sorry désolé react soki oye awa boye nalingi nalakisa yo natya na anglais ça va me permettre eza kaka baexplication eza makasi mpala facebook baapplication longola bafacebook wana bazosalela bareact react eza basé na node.js eza basé na node.js c'est-à-dire que bafacebook bazosalela kote ya client bazosalela php côté ya client bazosalela côté ya back-end ou bien ya serveur bazosalela php côté ya client bazosalela react bon je ne sais pas si basi bachange mais wana nde ezalaki kala sikoyo côté ya client ezopermettre mpe lisusu esala baconnexion wana mbangu mbangu esala baconnexion wana bambangu mbangu biloko wana tokomona yango na nsima mais pour le moment kaka eza bamwa detail moko ya mike mike kaka sikoyo yango nde ezosala yango nde baopération wana tozosala yango bongo awa na node.js sikoyo soki koyekola avant wana otala nanu oyo toza nango awa comment on appelle ça côté ya client nakokende na yo côté ya serveur otala mpe mwa lisusu mwa makambo mike mike sikoyo soki tokei côté ya serveur omoni serveur eza kaka fichier moko bien one file yango eza mpe organisé parce que esengeli biloko ebele te awa d'abord eza simple parce que tozosalela babase de données te eza kaka otindi client atindi ou bien utilisateur atindi requête tozwi requête wana tozosala eloko lokola oyo tobengi data oyo nde base de données na biso tozosalela donc otindi kaka requête wana tosali awa tosali loop na kati boucle na kati ya base awa base de données tosali yango awa tozwi réponse tozongiseli yo eza facile mpona comprendre soki oza besoin na nini oyo oza besoin na application oyo nakotika lien na description ya video oyo okende ozwa yango omeka mpe kokende kotala yango comment ça marche sikoyo côté ya client il a fallu tosala nanu mo tocréer nanu mwa application moko boye ya moke na node.js e permettre biso mwa malembe ndenge tolobaka step by step mwa malembe tomeka comprendre ndenge nini makambo wana ezosala parce que awa tomoni kaka badetail tomoni baexplication eza important il faut comprendre baexplication après wana sikoyo il faut tokende sikoyo na kati ya bapratique nango soki oza abonné te abonnez-vous partagez la vidéo avec les autres permettre biso ke tokende na kati ya nini badetail na pratique e permettre yo kombo na ngai eza Shabani Musomba tomonani mbala ya nsima merci.